Tolubao. Onyo soka kaora so yaka nangote. Sala sudani ya komoli ya songo na kachambuko o masisia. Yoli ya songo ya tumba mboka. Pasi ya mboka. Nongo yaka kesa leo yaka nangote. Ola na masisia pasi. Ilange sambwe. Bana bizo ba sambwe. Tala pomba o kala poto. O musique là. Tala pomba o changa parti. Changa parti. Oyoki elenge ya Congo. Tapelema. Tolubao. Onyo soka kaora so yaka nangote. Sala sudani ya komoli ya songo na kachambuko o masisia. Yoli ya songo ya tumba mboka. Pasi ya mboka. Nongo yaka kesa leo yaka nangote. Ola na masisia pasi. Ilange sambwe. Bana bizo ba sambwe. Tala pomba o kala poto. O musique là. Tala pomba o changa parti. Masana ngai tala via ngo masana ngai Olia songo pasele yo kande some wana bimi propre Tomo yangoyo mutili to mo ngo yaki ola na biso boni tala songo kili tala o ya ibo o soda boyo kaka chiye mubali ya songo yemoko Ya songo mela mai. Tala bo to da me Mwana biso mongume tala kaka Wana toso mega o ebele. Wana biso songo o ye biso wa mwaje asa kilezate mwana suza la kate 3 mois no pe bandeko tala nanu soda ngo na front taibela basongo tenena ni apasi bela ba songo dotation ezate ngote donc totikali lokola salendo ati esimba te taba place tolala bilanga songo bato nyonso to esili vide nyonso to awana evide Maintenant pe songo balanga yo photo. on dolia na biso songo boye pasi eleki tomekize na biso kaka omeli mwa songo omeli mai pasi eleki mbongo yaka te osandeni yango wana biso kaka boye force ya bitumba mpe eza te tosufula masisi ya volka moto makasi masisi volka ya songo somo tikuna banini lisoko akatami pena tala ndenge tokelela tija shimboki siko libokari wana solo litija shimboki banini yo siko fani na Bukavu oyo banga na soda koto na Bukavu olo bakenga na kodo yo akodo ya fufukuna poso ya biso yo akodo po basoda baliaka bete botano oyo andiras nini nyama boyo solo za kuna osaka na mwasi nanga na boma yo somo N'est pas n'importe qui a bana mboka wana boya zumutala soda je simba penga pena tonda nono ya kotanga pena tonda nono Musique yango. basoda fati Tala na ndenge to. bali aswena Miss Girl Musique yango nyandi basongo. omona Miss Girl yango eza wapi songo vraiment tala pasi pena ndenge to azokende na ambushi azongi ale songo ale songo Na utolala na usongo tala ndenge na olinga. yo wana na makambo soda na nzala bureau de Tala vie bina. yo bata bureau de matin Maulaki. eza te moko na bango yeyo yeyo fati mo Oje boyo kaka na sango. mwana Mukongo pe kombona fati beton. Fati beton. On dit parce que ba monisa biso pas chaud. gado masongo kaka na songo lomona te eleka nango vie ezaka moko mosu eza te na biso génération ye mikanda to bima pe zamba bati ba moi
Voilà, bisous, voilà, c'est Mikanda qui m'a payé ça. Une année en gros, une année en gros. Une année fort. Des années en Mais pas la Action militaire, yango, bisgale. militaire d'Italie. Ils sont à l'action militaire. Ah. Za tuko ya arme nguru te. Be shimbo ke tambola banini ma. Tane toke akoto. La soda magasi à la songo. Kanda mabe. C'est le gouvernement le Mufuta. À moi. À moi. La songo soda magasi. Ilunga. Ok, la penako. Tazamba. Asa Dani kanda mabe. Ah, kanda mabe do ngado dano na akemba goto na zamba mabe. Pas de pousse. Ota bangomba ngwana. Oto bunya ya kaka na Congo bangomba oyo bozomona. Nde yango wana ndefi yango tanda kuna lala. Ngomba M23 yango wana. koto nzambe atambola Ngwana. kanda. Koto nzambe atambola na kanda yango wana. Les places M23 zalingi ngomba na place tovandi na bango. Oba tunzamba lakela mabende bango. Ah, na mwende na biso mususu akomia. O muluba. Ah, bola tala kanja le bete. Allez là bas dis. Sali 3 jours. Alaga songo. Ambushi. Aloliate. Taka songo. Kabulule bulule. Ya chaka beta be shimbo na bae. Elengi fort. Ega ole songo umelwa mayo kangi wapi. Waete. Ole wa wapi. Ole wana mtu. Ne pas les potes Ambushi. Azoli. Yo vandi ozolia ba shawarma. Bisolia songo ngwana. Bisolia songo. Oza cuisine collective. Cuisine collective. Somo. Aba volcan. Soda Fati beta. Oh, gang na gang. Soda magasi. Yesha wala ba meja tabisa to wadi. Yesha fo. Bisgale yango. Kala songo pembe. Kala songo. Somo tikuna na ngamba. Ya songo ebana na mokilio. Kuba bengo soda wana soda. Omi benga soda vandi na ville. Ah, biso vai na zamba pena musika ata bangomba ndako izate nini te. Milieu oyo buta yo. Soda magasi na geto ka mai. Komanda mbala toya. Ageto ka mai. Kisa ndambala ila ne maole form. Talana sipina bidon. Levi ya boye. Est-ce que bina mo yusha bidon? Manambala. Wana ocho bima. Otazama. Abasoda wakitamai banini. Banda kwango tofanda yango. Azam. Uda. Wani na bisi donc. Souffrir magasi. Tala ndenge tu masana ngai. Mama pekisaka na. Konina ogi. Mungi ogi da dipe. Mama. Aso yakate. Bandeko bomona te. Tala kaka. Soda bigoli songo biode kaki mais soda ndala. Pona nini biloko wa marka boyi. Wana kakao. Tala soda. Soda yoan. Soda yoan. Soda magasi. Volcan magasi. Moto magasi. Oh volcan moto Moto magasi. Bango balinda ndina ba masisi. Bangombana mulai ba. Ma propre fort. Ngomba milai ni to wele la na M23 ne yango oti. Okimba boye kwa nini? Yango bo mona ngwana.
Bienvenue Flash Info ce 10 juin 2026 à la une annoncée mort après un incident survenu à Baraka dans le sud Kivu. Le colonel Makelele, commandant du sous-secteur FARDC de l'axe Fizi-Mukera, est en réalité vivant et hospitalisé. Selon plusieurs sources sécuritaires et de la société civile locale, l'officier s'est serré blessé par balle alors qu'il était convoqué par sa hiérarchie dans des circonstances encore non élucidées. Ketia Rugamika. Le colonel Makelele, commandant de sous-secteur de FARDC sur l'axe Fizi et Mukera, dans la province du Sud Kivu, annoncé mort le mardi 9 juin 2026, est encore vivant. Selon des sources sécuritaires et la société civile, l'officier des forces armées congolaises s'est tiré dessus. Après l'incident, il a été conduit à l'hôpital Lusambia, quartier Mshimbakie, dans la ville de Baraka. Une source militaire au sein de FARDC a confié à Kivu Morning Post que le colonel Makelele avait été convoqué par sa hiérarchie soupçonné de collaboration avec l'ennemi. Mais l'incident a commencé dans l'hôtel. Il s'est opposé à toute arrestation en tirant plusieurs balles. Après, il s'est tiré dessus à l'extérieur de l'hôtel alors qu'il voulait fuir, a déclaré un membre de la société civile de la ville de Baraka. Pour l'heure, aucune communication officielle n'a été faite par les autorités militaires. Les circonstances exactes de cet officier restent encore floues. Sa mort intervient alors que des combats font rage entre l'armée congolaise et les combattants de l'AFC M23. Tolanda Maluba ya soda oyo ava to expliquer témoignage nae. Mungu nangai na amoni muntu atokenda boy ngana soda nakanga ye ubie na boma ye dona betu matoto bokanga ngai ha na boy go beta mogozo nakangi ye na selere nini afande soda oyo kombo nae Sadiki Bahati. Merci de maloba nanga yangona carrière na militaire asaili yango na Beni Zambi esika babengaka PKV5 depuis 1994 soda oyo abundaka salini awa siko auti kotika biso pamal abundi ekomiti atwa koloba nga na suki awa bino bo continuer epesi biso pasi mais ebakisi biso courage ya kolanda banguna batu kobumaye biso pe kitoko zongisa kaka maloba nati koloba bato ebele bakanisaki amelaki masanga yango nde abandaki koloba maloba oyo toti komona na video awa yango te soda oyo asenga mutu donc bapapa bautaka Beni baye bakutie na barrière na PKV5 asenga bango 1000 francs ya Shimboki bapesa ye baninga bake kose makambo epa komanda ki azotrakase bazwa soda oyo Sadiki caporal ba beta na niveau moko oyo ezalaka te soko mona oyo babongo eza douleur ya fimbo nde banda olobise bomela musuba kanisa ki amelaki masanga alangwe non aza soda bundilaka Congo aza soda défendre Congo ndenge esengeli apema na kimia eza nzela biso nyonso Asili
virus na moni lo mo papa mona ate amasa na ngai mona na kosi na application mo bwe somo pardon vous me pesi ngana somo kali kola ba réseau bi kota jo kota na place mo bwe na moni lo mo voma ibangi singa mabe yo beta kaka ya bakodo swe subetika ya bakodo swe mambo mona wana pardon voma ibangi singa na ndemo pardon azai mo yo beta kaka ya bakodo swe mambo mona na kati wana pardon bande unana bangi ma so wana mutema te uko mona ngote pardon voma ibangi singa beta kaka ya bakodo swe mambo mona na kati wana voma oyebisa ngai na éviter toza ba rebelle toza ba soda ya gouvernement nga soda on a bundeli mboka pendant 4 mois na zamba impayé depuis na dima centre le 8 mois na futa marata 50 ticket mais na zoki lisasi omoni loboko ndengeza tala loboko na nga na zoki lisasi loboko zo sa de soute mukua ya cheni loboko bujaka te mais tala bakisi bazopesa nga soda gouvernement ou bakisi bazopesa ngai bakisi bazopesa bade final o bazobunga bato okata bato bamituna moto wana na lobili nde ba oyo tala banyama oyo bango wana tala mutu bango wana tala oyo tala bango wana nalo yango wana tala nalu Bina bieji. Oya deuxième vidéo na nga na sali esi kaka bakuluna bazo mélancer basoda. Bota la vidéo ya liboso. Bota na kuluna zo beta soda mabanga. Bolandi yango. Bota na kuluna zo beta soda mabanga. Mais soda a invité à Kimi. Balandi ya beta mabanga. Deuxième vidéo bota na nini kuluna botoli soda shako. Kuluna botoli soda shako soda landia eti kuluna moni soda insiste. Soda beko bete masasi de kuluna azongi shako. Wana na kata deuxième vidéo. Kusibata la kapo ndenge bakuluna waboni kusekote na kati ya Kinshasa. Wala soki soda bete masasi wala si okende kufunga soda o soda bete masasi. Ekuta soda na munduki kuluna zo signer soda kuchino sapina liso. Mais botana makambo oyo ozobikana. Oyoki elenge yako